Générique eza terrain na nga te. Alors nakoattaquer bango na terrain na bango, c'est-à-dire bato na terme ya générique wana, eza nango likambo ya politique te, mais nasinspiraki quand même na bamakambo ezoleka na oyo Barwandais bazosala biso quoi. Tolobaki tokoattaquer bango na terrain na bango, mais terrain na nga ezali ya générique. Oye mpena rapide na partie moko ya chanson na yo, olobi tokoattaquer bango na terrain na bango. Olingi oyebisa biso nini? Na terrain ya banani okoattaquer banani? Eti sete na tie mai na monoko te, wana ozala parmi les trois meilleurs génériques ya année oyo. Donc nakotikala kaka ndenge obenganga le roi, le prince de la rumba, tout ça, mais public wana ya générique, c'est-à-dire cette jeunesse qui m'échappait, naza na bango mayele. Eloko nini emotivaki yo osala générique? Parce que bato bayebi yo le prince de la rumba. Sikoyo soki lelo générique na yo ecartonné, nkombo ya le prince de la rumba ekolongwa to ekotikala? Je n'ai rien à prouver na rumba. Maintenant, il faut que je prouve quelque chose, que nayebi mpe kosala générique. C'est pourquoi nabeti générique na ndenge ya moke te. Pour moi, ça sera le générique ya année oyo, ekozala meilleur générique. Bato baya te, obanda bango mabe, obanda bango mabe, invitation lokola ardoise, mais avec divin, bainvitation en bois, neti kaka basali yango na Joseph, tata mobokoli ya Yesu, grand menuisier. Bainvitation en carton na bafololo nango, jardin d'Eden. Invitation ya boye bango ya mokolo mpe tilata mabe. Maison Given abosani bino te, atieli bino mpe promotion ngole ya pamba. Maison Given balingaka mboka boye te. Vous êtes trop amoureux du pays. Wow! Given, vous exagérez. On n'aime pas le pays comme ça, on n'aime pas le pays comme ça. Les abonnés de Congo Essengo officiel plus télévision, nous vous souhaitons la bienvenue humblement parce que vous êtes scotchés, connectés à nous suivre de partout. Merci à vous, merci à vos commentaires, merci à vos appels parce que nous, nous sommes là pour travailler. Vous nous suivez aussi pour avoir les actualités claires et limpides de vos artistes préférés de la République démocratique du Congo. Voilà pourquoi aujourd'hui nous allons parler de nos artistes encore, parce que nous sommes habitués de parler de nos artistes. Voilà pourquoi à travers cette émission, on parlera de l'artiste Karmapa, le prince de la rumba qui séjourne en Europe à travers cette émission. Je rappelle à tout le monde que l'album Prédateur va bientôt être disponible. Voilà pourquoi l'artiste Karmapa mettra son opus Love Esayo. À travers cette émission, nous allons s'échanger avec Awa Chibasu, un de consoeurs de la ville-province de Kinshasa, est venu nous rendre visite aujourd'hui. On va essayer de s'échanger, hein, de parler, parce que ici, nous avons donné la chance à tout le monde, parce que ici, nous informons, nous vous donnons aussi la gaieté à travers cette émission, à travers cet entretien. On va parler aussi de Riti Watanabe, la Polka, Cosa Nostra, le Magma, Totorino Moto Tembe, qui jouera le 25 décembre 2022 au stade de Martyr. Voilà, nous on fait que notre travail. Awa Chibasu, je te salue affectueusement. Je te salue aussi, Jean Luanda. Bonne santé. Toujours. Ah, là c'est plus na Louis Vuitton ou Louis Vuitton quadrat. Bofana nanga mwa moto auta États-Unis, moto ayelinga yango, nakotanga nkombo te mpo bafi bakoma kolandela ntanga nkombo boye. Ekomi Bafi bakoma kolandela nde? Tika bandika, ekoma obetama fo, bafi bakoma koluka bampaka makasi. Je dis merci na chaîne na bino, en tout cas Congo Esengo TV. Merci na baabonnés na bino nyonso. Lelo mpena soki tolobeli baartiste te, soki biso tosali mosala wana te, c'est-à-dire bato bakosala yango baza te. Boni Robino Mundibu? Papa Chic. Aza bien. Mwa kala, eh? Mwa kala? Oh, kala ndeni? Namoni mwa kala. Nga natumona olalalalala. Ah, mokili yango kaka boye ya baimage ebombanaka te, c'est-à-dire soki omoni yango lalala, ntan mosusu yo ozalaki na actualité te, bapartage kala. Mais mwa kala, mais je lui salue et tout, et namoni apesaki baartiste na ye mwa bavoiture. En tout cas, félicitations na ye. Félicitations na ye. Mais quand on tient dans les lunettes nata, qu'est-ce que ça va donner? Eza Louis Vuitton. Même ça. Eza Louis Ça, c'est Vuitton. vrai, tu changes jamais. Ouais, eza Louis Vuitton. Vraiment. Topesa respect na Louis Vuitton. Je te Parce dis. que dans cette émission, normalement, namoni Wantachi est en train d'appeler l'appel vidéo. Zela sikoyo toyamba ye. Le prince de la rumba congolaise, nous te saluons affectueusement. Bato baolanda partout, toza mpe na Awa Chibasu awa. Donc bato baotala biso. Plaisir. Mais Watashi, tokozwa mpe temps ebele te. Toyebi ke ozali alanga nzembo monene. Avant tosolola makambo etali baactualité na yo, ozwaki sango ya mawa ya mama Tshala Mwana ndenge nini? Non, na sango ya liwa ya mama Tshala Mwana eaffectaki ngai, esalaki nga mpasi makasi, parce que nabandi boyebi ke nazalaki quand même mwa mpe proche na ye mwa moke. Et à chaque fois tozalaki kokutana na ye, tozalaki kochanger mambo ebele. Nazalaki vraiment touché ntango nayokaki sango ya liwa na ye. Vraiment, c'est pour moi, c'était une vraie ambassadrice ya musique congolaise. Partout azalaki kokende na baAfrique orientale, Afrique occidentale, toyebi aza kotombola, azalaki kokende toujours na drapeau ya Congo. Donc liwa na ye affectaki ngai personnellement. Ok, est ce que oza na basouvenir ya malamu oyo peut-être ozwa mpe mwa batemps ya kokutana na mama, ya kosola mpe na mama Tshala Mwana? Oui, mama Tshala Mwana, ndenge naotokisa bino wana, nazalaki quand même moko ya bato oyo bazalaki kokutana na bango mwa trop. Azalaki, naza na basouvenir ebele. Tozalaki na ye na bagoma, tobeta baconcert ebele na bastade na mama Tshala Mwana. Na banzi basouvenir ezali mwa ebele. Tosala baconcert, tosala bacampagne, tosala mwa banzembo ebele oyo ngai na participa, ye mpe aparticipa. Donc mpona kohésiter kaka wana, naza kokanisa trop ndenge nayali awa. Liwa na ye esalinga mpasi. Na banzi baparti même ya Poto nde nayali awa, esalinga mpasi, mpasi mingi mpe. Na banzi na kozala na Kisasa kala mingi te mpona koparticiper mpe quand même na baobsèques na ye, soki ekozala organisé rapidement, voilà. Ok, merci beaucoup, le prince de la rumba. Tellement oza na Poto, on dirait pe moi longtemps, tolingi pe tobeta na lisolo ya Prédateur, parce que normalement Prédateur, il fallait bima na mois de juillet, mais tomoni ezwi temps ebele. Tomoni mpe ozolancer déjà opus na nkombo ya Love Ezayo, parce que tozoyoka déjà baextrait. Sikoyo tolingi toyeba Prédateur ekobima quand, opus mpe Love Eza Yo ekozala disponible quand? En fait, l'album, na ebandeli nango ezali kobengama Prédateur. Mais après, parce que Prédateur eyaki na alingaki ingi eza na mwa connotation moko un peu politique. Alors nayaki kodécider ke non, album oyo ekozala ndenge baalbum mosusu euta koleka te, où il y avait des Caligula, il y avait des ba IGF, mama ye motu, ça eyaki na mwa baconnotation mwa politique. Et Prédateur mpe ezalaki kokende kani wana. Mais après nayaki kodécider na bino, nakosala album, nakozonga na bathème na nga de prédilection, c'est-à-dire l'amour et puis la société, tout. Changement mbala moko, changement automatique ya titre album, Love Eza Yo. Donc Love Eza Yo eza titre ya album oyo ezoya, mais na kati ya une autre chanson qui s'appelle aussi Love Eza Yo. Et comme cette chanson là et moi baextrait totindikaki mwa moke, beaucoup de gens basepeli nango makasi, nous avons opté, moi personnellement j'ai opté pour ekoma mpe titre ya album. Donc l'album qui va sortir s'appellera Love Eza Yo. Voilà. Na kati ya Love Eza Yo, na baextrait oyo tozolanda, c'est pour une première toyoka yo na phrase moko oyo peut-être ça va pas léser bapoliticien, mais bon, na ndenge biso tomoneli plus oye pena rapide. Na partie moko ya chanson na yo olobi tokoattaquer bango na terrain na bango. Olingi oyebisa biso nini? Na terrain ya banani okoattaquer banani? Non, nalobi tokoattaquer bango na terrain na bango. Ntango nabeti générique, boyebi que nga générique eza eloko na nga te, ndenge bino nyonso boyebi. Mais nabaki, y a un public qui m'échappe, public wana oyo balingaka mpe générique. Alors nakobeta générique. Générique eza terrain na nga te. Alors nakoattaquer bango na terrain na bango, c'est-à-dire bato na terme ya générique wana. Eza nango likambo ya politique te, mais nasinspiraki quand même na makambo ezoleka na ba oyo Barwandais bazosala biso quoi. Tolobaki tokoattaquer bango na terrain na bango, mais terrain na nga ezali ya générique. Terrain wana nazalaka te, mais nakokota na terrain wana. Yango momoni nasalaki retour na bachaîne mpona baaider nga na kosala générique wana. E mwa baextrait na tie na banzi. Match eza makasi, match eza tozogagner déjà, toza déjà kogagner. Générique wana namoni eloko kointercaler yango te. Eloko nini emotivaki yo osala générique? Parce que bato bayebi yo le prince de la rumba. Sikoyo soki lelo générique na yo ecartonné, nkombo ya le prince de la rumba ekolongwa to ekotikala? Non, kombo le prince de la rumba ekotikala nango kaka, mais nalobi que tokoattaquer bango na terrain na bango, c'est-à-dire que il y avait un public qui m'échappait. C'est le public wana oyo ya générique. Alors nabai non, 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 je n'ai rien à prouver na rumba. Maintenant, il faut que je prouve quelque chose, que nayebi mpe kosala générique. C'est pourquoi nabeti générique wana na ndenge ya moke te. Pour moi, ça sera le générique ya année oyo. Ekozala meilleur générique, en tout cas meilleur générique. Nazo nabeti sete, natie mai na monoko te. Wana ekozala parmi les trois meilleurs génériques ya année oyo. Donc nakotikala kaka ndenge obenganga le roi, le prince de la rumba, tout ça, mais public wana ya générique, c'est cette jeunesse qui m'échappait, naza na bango mayele, voilà quoi. Ok, sikoyo na love eza yo, na barumba, tozela barumba nini oyo ekobercer bafemme, rumba oyo ekopesa lisusu baplus baelengi? Est ce que na kati ya album na yo, est ce que on aura encore de chansons lokola bamama yemo? Parce que lelo tozomona Est, tozomona nde Rwanda azokende na biso. Est ce que prévoir mpe chanson moko ya bongo na kati ya album? En tout cas, nalingi na album oyo ezala ata na son moko ya connotation politique te. Mais c'est vrai que nakobeta eloko moko wana eza na kati oyo naza quand même koféliciter to koremercier baautorité ndenge bayokaki message na ngai ya mama yemo. Soki nagangaki te na mama yemo, nde mpe lelo hôpital wana bazotonga yango te. Nabandi vous reconnaissez en moi quelque chose na kati ya eloko wana. Soki nayembaki mama yemo te, nde mpe batongaki eloko wana te. Mais lokola bayokaki nga mpe baréagir, c'est à moi maintenant ya koremercier bango mpona basalaki sourd d'oreille te. Naza très content ndenge bayokaki message na nga epe baréagir, c'est-à-dire bakomi kotonga hôpital ya sika. Même ata eza suffisant te, mais mieux vaut commencer quelque part. Donc il faut na remercier bango, c'est-à-dire il y aura un autre morceau qui s'appellera Mama Emo, mais bis quoi, juste pour remercier et puis pour na bango ekoki te. C'est pas seulement le bâtiment nde oyo nagangelaki, mais il y a aussi le système to ndenge ezoleka na kati kuna quoi. La prise en charge, il faut ezala mpe changement mpe ezala mpe na prise en charge, pas seulement bâtiment totongi ya bien alors que basystème neti ya bapharmapoche, bamakambo ebele, prise en charge ezalaka bien te. Non, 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 na remercier gouvernement ndenge batongi nini na, mais nakobeta sete mwa moke na prise en charge. Donc il y aura quand même une chanson la connotation là, mais l'album sera dominé par l'amour, mes thèmes de prédilection, l'amour et puis la société. Banzembo lokola balove eza yo, bolingo eza yo, e kolelaka te, kati ya motema na ngai eza yo, e nasina mpona na ngai yo, chéri na ngai ya vie, ah. Wana eza nzembo emeli basimama. To oyembeli bapremière bureau? Non, nayembeli nanga basu-mama te, nayembeli mpe bapremier bureau te, nayembeli kaka bolingo, parce que balingaka kaka mwasi oyo batiaka na ndako te to mwasi oyo babalaka te. Eza kaka mwasi nyonso balingi, azali bolingo. Moto mosusu mpo olingi ye, mais ozala mpe moya kobala te, mais aza bolingo na yo kati ya motema na yo, ezangi. Su mama? Non, su mama mpe azalaka na ye mpe na biso mpe bolingo kaka. Donc nalobi kaka bolingo, nayembi bolingo kati ya motema na nga, nase na mpona yo. Motema na nga oyo ekóma lokola aquarium, na kati eza na mbisi moko azotepatepa, poisson rouge. Yo toi, donc mon cœur est un paradis où ne vit qu'une seule personne, toi, mon amour. Neti yo Jansi Luonda, nayebi oza motema ya motu moko quelque part, donc oza poisson rouge ya motu wana, voilà. Le Prince de la Rumba, wana eza chanson oyo olobi Love eza yo. Après Love eza yo, d'abord, l'album contient combien de titres? L'album, en tout cas, ekozala na plus de 10 chansons te, eza na 7 titres. Soki otina générique, okoma 8. Toza na nzembo mosusu nazobenga yango Juste Pongi, oyo nazoyebisa bato ami, ba ami so boza na ye, omona mbala mosusu kosala kokufa, oya koyeba soki bato balingaki banani, balingaki yo. Oza na ami na yo, bovandi na ye, olali pongi, bango bakanisi okufi, bapalangani. Ntango yo olamuki, baza so pembeni na yo te. Donc ça eza nzembo moko eza na mwa nini, moralité ebele na kati. Donc il faut kolanda yango de près. Juste Pongi ezali nzembo moko nalobi awa bino bomeli bachampagne, bole botondi, bozokumisa bomengo na bino, mais pembeni na bino bato bakufi na nzala, boza fier na bino. C'est ça, eza banzembo oyo faut bolanda yango de près. Eza na nzembo mosusu nazobenga kuna Ezalaka yo. Kobangelaka ngai te soki nabimi, kobangelaka no ata nalati jupe ya mokuse, mais nabimi kaka. Oyo bazolula kaka programme film, bakokota te. Donc kobangelaka ngai te soki nabimi, nazala ya yo. Eza na bato mosusu mpe neti bamisa wa, soki alati jupe abimi, faut banga. Bato nyonso bakufi. Non, misawa nalandaka ye trop, nalandaka ye trop. Nayebi ke azalaka akutu, ndenge na ye ya kolata eza vraiment provocateur. Ndenge na ye ya kolata ezalaka, alataka parce que les jeunes alataka ndenge moko, soki oza moto ya maîtrise te, okobebisa motu. Mais nayebi ke aza mpe na motu na ye oyo aza poisson rouge ya motu moko quelque part. Ah, si je comprends très bien, basi oyo bazomérite babolingo, tobenga bango bapoisson rouge. Voilà. Bien sûr, bolingo na yo nyonso aza poisson rouge. Ndenge nalobi na Love eza yo, Love eza yo, na résumé yango na phrase moko: mon cœur est un paradis où ne vit qu'une seule personne, toi. Mon cœur eza aquarium, ebongo na aquarium où ne vit qu'un seul poisson, yo, poisson rouge na ngai. Donc bolingo na yo nde love eza yo, bolingo eza yo, voilà, c'est ça. Ok, mais awa tuni question boye: na kati ya album, y aura pas de featuring que tomona mpe Wantashi ayembi mpe par exemple na Koffi Olomide, ayembi mpe na Félix Wazekwa, ayembi mpe toyebi te na Werrason, JB Mpiana, parce que artiste oyo préféra koyemba ne ezalaka JB, toyebi te. Vous ne me citez que des noms connus na Congo et puis moi libanda. Oui, c'est vrai, mais il y a d'autres artistes oyo mpe baza na bafrance awa. Par exemple Dipsito, c'est un roi, c'est une grande star de l'afro-pop. Et nasali featuring na ye, il y a une chanson qui s'appelle Simple Elo. Simple Elo, nasali yango na une grande star ya afro-pop awa na France, azali mwana ya Dibaba. Orappel roi Biberon. Fait Dibaba akufa. Orappel roi Biberon. Nasali featuring, ouais, voilà, nasali featuring moko na ye, Depsito, et c'est une très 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 belle chanson oyo ekoya na marché. Donc nasali featuring na ye. Bon, j'avais aussi des projets ya featuring na Ferre. Mais jusque là nanu to concrétise yango te. Mais j'ai déjà fait en featuring na Depsito, qui est un grand de l'afro-pop. Okodécouvrir yango. Est-ce que afro-pop wana, rap na yo ekozala ndenge moko mpe nde touti oyoka rap ya Koffi Olomide na chanson Biberon? Non. Afropop eza nango mama rap te. Afropop azoyemba mpenza, koyeba ye azoyemba mpenza, eza nango mama rap na kati te. Et puis bon, ya pas tokutaka na bacomparaison moko. Non, naye nakuta na couleur wana te, mais c'est à vous ya koyoka nzembo wana mpe ya kosala critique ntango bokoyoka yango. Mais je vous rassure que c'est une très belle chanson oyo nasali feat na Depsito, voilà. Ok, le prince de la rumba, totikali na ntango mokie, tolingi toyeba, parce que yo mesana mpe kodédier bachanson no na bagrand mécène, tour oyo bamécène nini oyo oyembeli ya sika, to bamécène nini oyo yo ozongeli lisusu koyemba bango? En tout cas, na l'album na nga, il n'y a pas d'album de Karmapa sans Alita Chamala. Vous le savez bien parce que c'est un grand ami. Il n'y a pas d'album du Karmapa sans Raphaël Kibuka. Il n'y a pas d'album du Karmapa sans Dikes Dikenda. Donc, ces trois personnes-là, c'est Bazaba. Bato oyo naza fidèle na bango, bango mpe baza fidèle na nga. Le générique déjà ezali dédié na Alita Chamala. Bino bozoka kuna Alita Chamala yayo yelele yele, donc eza déjà dédié na Alita Chamala. Et puis nzembo Love eza yo, on retrouve Dikes Dikenda. Et puis il y a aussi une chanson dédiée na Raphaël Kibuka. Nabosani te bato balingaka ngai, banzembo eza ebele mosusu nayembeli bato mosusu, nakosi te bakoma bango te, parce que ce sont des grandes personnalités na politique ya mboka na biso. Alors nali kociter bango te, mais il y a des chansons oyo nayembi. Cet album, ça sera vraiment l'un des meilleurs albums ya année oyo, pour ne pas dire le meilleur album année oyo. Produit, je vous rassure. Produit par quelle maison? Producteur nani? Produit par Paolisa Music, ezali maison na nga moko. C'est moi-même qui ai produit cet album-là. Nabandi même Caligula ezalaki produit par ngai moko. Je suis déjà à mon deuxième album. Caligula ezalaki produit par ngai moko. Oyo mpe eza produit par ngai moko. Vous savez, musique echangé, hein? Echangé na ndenge technologie ye, des producteurs, il y en a de moins en moins. Alors il faut kosala ba effort ebele pour s'autoproduire, comme je l'ai fait moi dans Caligula et dans Love Ezayo oyo ezobimaka na mingi te. Ok, merci beaucoup, le prince de la rumba. Tolingi mpe tozwa baimpression na yo par rapport ya événement ya Héritier Watanabe oyo akoprester le 25 décembre na stade de Martyr pour une première. Yo, tant que grand frère et tant qu'artiste congolais, okoki koloba nini na Héritier Watanabe mpona événement wana? Il a tout mon soutien, il a tout mon soutien. Il faut soutenir la musique congolaise. Quelle que soit la personne, il faut soutenir la musique congolaise. On ne peut pas voir bah, de total ba moto elongi ya moto to ba polémique na biso. Moi, je ne suis pas dans ces histoires-là. Moi, je soutiens toute personne olinga beta kuna. En tout cas, il a tout mon soutien. Ndenge moko ya Héritier Watanabe, qui est mon propre petit. Et d'ailleurs, kutu, on a aussi des projets avec lui. Moi, de mon côté, en tout cas, il faut qu'il soit sûr de mon soutien. Il a tout mon soutien. Voilà tout ce que je peux dire. Ok, un dernier message na ba téléspectateurs oyo balandi yo na partout dans le monde, okoki oloba na bango nini? Parce que toyebi que Love eza yo ekozala disponible bientôt, bato déjà bazala déjà connecté na bapage na yo mpo bazwaka plus d'informations. Ouais. En tout cas, bazala bango si boyebi nga na loupaka album te, je n'ai jamais loupé un album. Ça sera l'un des meilleurs albums de l'année, pour ne pas dire meilleur album de l'année. Bachanson lokola ba Le Forgeron, Rolembeli, Mandala, Eric Mandala, Le Forgeron eza inédit, eza titre moko inédit, Le Forgeron. Il faut bozela, bolanda Love eza yo bona. En tout cas, cet album là ezala moko ya bameilleur album de l'année. Parmi les trois meilleurs albums de l'année, il faut kocompter na Love eza yo. Voilà, à ceux qui aiment ma musique, à ceux qui m'aiment moi, je leur dis tout simplement: love eza yo. Moto nyonso alinga, nalobi na awa, love eza yo. Nalobi na Jansil Wonda, love eza yo. Nalobi na batéléspectateur ya émission oyo, bato nyonso bazolanda, balandaka bino, love eza yo. Poisson rouge. C'est tout ce que je dis. Poisson rouge eza bino. Merci beaucoup, le prince de la rumba, pour la présence na yo. Biso siko to continuer pour tolobela mpe oyo etali makambo na yo. Merci beaucoup mpona temps oyo opesi biso. Et puis bato batali yo, message ya suka oyo okoki olancer na peuple congolais? Na peuple congolais, nalobi kaka: love eza yo, tozala na bolingo ya mboka na biso. Nalobi na Congo: love eza yo, tozala na bolingo ya mboka na biso. So toza na bolingo ya mboka na biso, tokoyiba mbongo ya mboka te. So toza na bolingo ya mbongo ya mboka na biso, tokosala yango mabe te, tokotonga yango malamu. Tala ndenge mbula ebeti na ndenge ebebisi. So toza na bolingo ya mboka, tokotonga yango malamu. Donc love Congo, na Congo nalobi: love eza yo. Voilà tout ce que je peux dire comme dernier mot. Voilà. Merci beaucoup, le prince de la rumba. Biso toko continuer entretien na biso. Awa Chibasu. Ah, le prince de la rumba. Yo sikoyo tobengo mpe mutu rouge, tobengo mutu rouge to tobenga yo poisson rouge? Poisson rouge. Po mutu rouge, on dirait okelanga mabe. Omelango mpe déjà? Oyebi yango? Nayoka yango, batekaka teka yango boso, nasala semblant, papa. Ah, na Kisasa oyo. Bamelela mpe déjà? Yango bamela yango na kuzu te. Omonaka mpaka ye azovimba na nzoka mpaka amelaki na ye. Bifle. Keba, elo mosusu mpe bima apa motu rouge ezalaka na zonga bebe. Bebe bima. Papa, eya na elo mwa blebu zasi. Est-ce mère olinga nayela yo omeka? Wana tokanga parenthèse mpo bato batala biso, bayosa commande epano pamba ekoma zonga bebe. Kozonga bebe. Ya mibali, zonga bebe epa na bino mibali. Oh, kingani na mokolo bo nazonga bebe. Papa. Na maboko ya poisson rouge, nazonga bebe. Ah, poisson rouge ndeni, eh? C'est-à-dire tozonga mpena na musique quoi. Tozonga na ndule, mm. Ok, on a parlé avec le prince de la rumba. Merci à Karmapa. Je rappelle à tout le monde que Love Eza Yo sera disponible bientôt pour une première. Karmapa asali générique, ozomona nde de générique. Ezoya mabenga mo natunaki vie, mais nani aza na nsima na yo? Ayembeli Alita Chamal. Voilà, oh non, awa à part Alita Chamal, nga na bisi, mais Love Eza Yo ezoya matata. On dirait kobengana bato mpo biso na bagénérique toyebaki bayangama, toyebaki pourquoi doit pas lala te, on dirait na générique toyebaki mpe bafali. Mais lelo mpena eloko yango, donc c'est à dire biso bajeune tosalela yango mpena bavideo quoi. Donc ya oloba pene. Abi générique, ye mo aza trop sur abi kobeta, ekocartonner tout ça. Topesa ye chance. Topesi ye chance, totombeli ye mpena. Donc bafleur quoi, botalaka eloko ya liboso, donc générique. Générique ya liboso, mbala liboso abeta yango. Donc congolais nayebi ke tolinganaka. Soki abeteli biso ka eloko ya malamu. Otiela Robino libaya mpe. Kulumba, keba moto wana ye na yobe. Yobe. Yo. Tika papa, tika, mais Parce que esalaka mpe nde nini to bato mpe bataka biso neti namonaki dernièrement Deplique Pomba abi respect na Robino Mondibu mpo ye moto aleki ye na décalé eza te. Nazo comprendre te. Voilà, on est presque à la fin de cette émission, on est à la fin. Merci à tout le monde. Je rappelle à tout le monde, Héritier, babillets eza disponible na bastation Total nyonso. Apparemment wata alingaki na ye teke oyo bapesaki bamama onja, oyo basalaki, bapesaki soki osombi de primis, bapesi yo billet. Ye alingi nde makambo yango tabimisi yo mpena na retard, baobi oyo promotion eza te. Te, mais ye mpe ye aza na nkoi te. Yango nalobi ti, mais nkoyi asopi te lokola bato nde banda kotambola nango na mituka. Te, mais non, makambo ebandi te. Tozala de 17, de 18, de 19, le 20, tokomona mpe bamituka. Bango basala promotion ata ya na un mois. Bango banani? Ah, napona baproblème, pardon, na ata na voiture te, lo te ero bakanga nga. Mais oyebi ke bato ebele baloba yo ozala mwana Hélène Kalem. Maman Biaka que je salue, parce que oyebi nayebi ye wapi? Wapi? Naotanga na Institut Georges Osimena. Napesi mpena bayeni na nga nyonso mbote. Na Institut Georges Malone, nazalaka sikoyo na mwana camarade ne moko boye, Katia Kangundia. Nasali famille Kangundia nyonso. Yasmine, l'autre fois moi quand eza so na oloba, ndinga na ngai yebisinga bi: "Tu te ressembles à ma tante." Nabisi: "Quelle tante?" Na tantine Hélène. Nabisi degré na lele wana, naza na nkutu na bleu blanc. Nabisi degré na lela tantine Hélène, osakana te. Ah bon, eyo osaka mare na ye ayobala tantine Hélène na ye. Tantine Hélène muta apresentaka Anima. Voilà. Après napusani, nayebisi: "Bonjour tantine Hélène, je suis votre fan." Nanga: "Ah bon, oh, viens, on va prendre la photo." On a pris des photos, de vidéos. Rapisinga: "Tu fais quoi?" Si je suis encore élève, mais je présente cette année. C'était 2017-2018. Je présente cette année et après ici directement, maman vous nalega TV. Il faut nalega maman TV. Abi nanga bi yo pena il faut TV. Ça n'est pas qui. Ici lika bongo, nakenda mpe na zwaki numéro ne telo te, nakenda ntango nayaki TV na s'imposaki mpena na biso soki Helene te na boluka. Te Helene, yo Helene. Parce que naloba mpe bongo, nakutana mpe na Mondibu, première fois mpe nakutana na Mondibu, mais petit on dirait aza yanke yo lesbienne te boye. C'est rien, président, aza lesbienne te. Toke mpe na bafrançais yango mange boboya ya français ne, tokenda mpe na français nde ekendaka français, français, français. Tu es de quelle famille? Na bomi, tu as fait quoi? Ah, mais sortant de là, d'entrée, c'est toi madame. Si en tout cas aza maman mpa na nga, soki lelo ya kei, bopesanga chance en tout cas. Incarnation wana yo limere akende. Sakala te. Voilà, on est à la fin de notre entretien. Chibasu, moi, ma salutation, na bato batala, yo bato balingaka. Nga Kapashula yebisanga kobaka bato wana te, bakabaka te, alanga na bato abaka te. Nga na bakabaka bato te. Te. Bon, nga na opesaka deux personnes. Eya bakabala bao te. Te, yokaka site parce que eza na bato mosusu babwaka bango te mpona okaba. Ah, eza na bato babwaka bango te mpona akabela yo. Mais siko nalobi nga mpe kosenga yo mpe nakokaka na nga te, mais siko bayebisanga bobi: "Ah, mais yo oza na media ndeni, yo osokaka te, yo ozalaka lebo mpo obimi mpiaka ndeni oza awa." Cibaso apena mpiaka, oyebi bagensi kundamo apena mpiaka, oyebi moto alobaka nanga yango. Natanga kuma te, topesi valeur awa. Abisanga bi: "Mais ndeni yo pena ofandaka boye, oza pena mpiaka kua." Nga bi: "Ah." Te, napesi oka deux personnes. Pesa tonton Clovis Fimpa mbote. Tonton Clovis, mbote na, en tout cas Clovis Fimpa. Fimpa. Mbote na yo en tout cas, babina mpe so mbote. Tala, il faut nalongola lunette mpo na respect. Po misu yo mpe misu no, tes yeux ensorcellent les hommes. Mon roi, moi japonaise. Ah, esikoyo eloko nde nalinga natuna mare ye asalaka mwa eloko moko beta akosakaka bape ate boye, mpo so nalobi naza moluba, moto akoboya. Danger. Chibasu. Totaka toa na matanga, tolela meme. Tolela meme Tshala Mwana. Donc nave Verkis mpe opeti lelo mpe aza na glace, mais problème te. Yo osaka na biso baluba, ebima ebima va. Yo loba chiluba te. Ya mwa moke moke, soki otuni nga na répondre. Bazela ezalaka. Te papa, oya obebisa, pardon, tocontinue na mbote na ngai na ndo opesa mpena papa. Clovis Fimpa. Papa Clovis Fimpa. Motema ya mama Doris Fimpa. Ah, motema ya mama Doris Fimpa, nayebi mpenake mare akoma mpena nde mama na nga. Na sentir. Te, mais pesaka nde père Clovis Fimpa carré kaka, ye lobaka bongo. Biso toujours carré, ozongisika na Mondibu. Mondibu anda ozela obalanga yo, apparemment oza mwa malamu, mais jour mosusu okosalaka émission, ozofingaka te we, mais non, nasala émission na ofinga ye te. Okosala ngo peta nde na yebeli osimba te. Ok, je crois tosuki na biso wana. Bato batali biso awa, Chibasu ye wana. Donc mikolo nayebisi ye azongela sa mise à jour, avandi trop na palais. Bato ebele bakanisi okoti libanda koto kuna moneni nokolimwaka boye. Te, me bato ya koto kuna bayakisi makasi. Mais ezasi oza lokola nakobengo nani, ozwi nga mpena na libulu moko ya bankosi. Obimisi nga awa, me ndeni okolimwa boye, bato balingaki awa. Nafandaki boye, naosa baprai banini, namoni nkombo na ebimi wana, nabi te. Yokokenda ngomba. Te, nga na mutu ya ngomba te, nga na mutu asa mai. Mais jasi obike batongako mpo na kisi. Te, eza problème te. Napesa ata mama ya biso mbote na monzi wa mbole, mama abota awa Cibasu. Biso bango ngomba, biso sa mai. Keba na samai. Osama ebuka yango mba. Biso ozaka wana, ntango soki namoni nkombo na bi, fo nabimisa ye wana, fo nalongola ye place wana, mpo olali trop. Motu so alali, balamusaki te. Yo soki ozwa bavalium, ebomi yo déjà. Nazoyebisa. Yango moni ya bima. Esinga mpe naoka place bene namona nanu te, papa. Ye moko moyemba. Monsieur Hugues que je salue. Mina filet. Monsieur Hugues. Nostradamus, petit aigle, abenganga to travaille ti yo moni ndeni nga mikolo nakomi avant nasala likambo, fo zansi. Abengaki yo travaille yo moko de yo moko, omoni yango nde. Ebiki nalinga à part Wata, artiste musicien na biso wana. Oyo mama na porte parole olekaka. Te, porte parole ekobomanga mwa makambo, yo oyebi. Te, mais soki okomi na communication déjà ya baartiste na biso ya mboka oyo, ekomi kaka ye te. Nazalaki na mondibu, so oke kuna, bayebi so babia yo okoma kuna ti yo okoma kuna mwaye kototo yango. Te, mais soki oke mpe pa monsieur Hugues, il est jeune, eza bien, mais sikoyo ye mpe aa mpe na Alakaki nga bampakano mpe baa motuka. kuna, bampakano baa kuna, badie merci mpaka ba Arnaud Wabi. Te, Arnaud Wambi ye bango baa na bureau. Nani, Marco mopanzi sango ye tozwa Peugeot. Ozosaka na nzele na ye, navandisi mpena boye, nayebi soki na relais na ye mpena napesi makambo. Oloba sikoyo. Nazoyebisa. Te, ça mpe bien. Est ce que bango mpena baotya makolo? Te. Nazotala kaka baza na famille poso na ye wana mpena na s'impose charge ya communication. Awa Chibasu olati jupe ya mokuse. Voilà. Te, kuna na kolata jupe ya mokuse te, papa. Mosala mo te naka so na ye nabomaka. Obombika barevolver. Nazoyebisa. Bon, tomonana prochainement. Mosusu totika na Merci solon. beaucoup. Na Na Congo ya Esengo TV, en tout cas merci nde boyambi nga. En tout cas nayebi ke eza ndako na nga, je passerai de temps en temps. Eza bien po tolongola bichebichebe wana batie yo bana koto. Mais eza mwa pasi, ngai nakokende ngai Matete, nayebi te Matete yaka mpona. Wana ya mama privé, tika tomonana prochainement. Yayigalaka nga mutuka. Te, problème te, apesa yo te. Yayigalaka nga mutuka. Yo lina yebisa. Ma opesanga nde mikanda te, mabende yango wana. Ye so apesi yo mutuka, apesa mikanda. Toyebi teke nani alongwaki epa Bekam. Bekam anosaki mo générique na ye. Patrick Bekam l'a dû mettre. Oh, ye so iga apesi mituka, apesa. Apesa mikanda te. Okosi. Nazoyebisa yo. Benga ye. Benga ye sikoyo. Nani alongwe? Bic rouge. Bic rouge te, bic rouge aolonga te. Nani soki bic rouge te, oyo alongwe oyo nani, mwana ya kota babekam na Masina wana? Je sais pas. Oh. Alongwe kuna, mais voiture wana ayebaki bozwa yango dans 2-3 semaines, aoyoka biso. Nazoyebisa yo te, nazoyebisa yo mabe kaka nde sikoyo ya patron na ngai Ige eza bongo. Akomi na ye da patron na nga, akopesa yo mutuka. Mais ntango oloba bongo, ozwa kaka ndeni. Kasi nga naloba nanga vérité. Kata na kata wana. Bato baya te, obanda bango mabe, obanda bango mabe. Invitation lokola ardoise, mais avec divin bainvitation en bois, neti kaka basali yango na Joseph, tata mobokoli ya Yesu, grand menuisier. Bainvitation en carton na bafololo nango, jardin d'Eden. Invitation ya boye bango ya mokolo mpe tilata mabe. Maison Given abosani bino te, atieli bino mpe promotion ngole ya pamba. Maison Given balingaka mboka boye te. Vous êtes trop amoureux du pays. Wow, Given, vous exagérez. On est